chapitre Mubimba pour te développer pour retenir le conini. Il y a solo vie des alliés de Sekawana. Hotel de Toluki Kakailo comme Nene. Yangwana tuzaloko setarde na ba position na bisu negative. Yangwana ne tuzaloko mona bola monte. Oye loko munene yangwana ndio za kulinga. Oye muke mwayete. Me comble d'abord le vide. Il faut comprendre le verset wana. Même le verset wana soko za kana ba phrase mine. Tala na phrase moko moko yango elubina yunini. Kasi a critiquer. Pambate passé ce soir tangi ka verset moko esili asali commentaire ba papa ba mama tozali na tango ya transition ya solo période tozani yango tozali période ya passe kasi ezala kana yona ngais nécessaire muntu mwindo alongwa wapi. Question angai na kopesa kaya ngombala na mbala. Muntu mwindu alungwa wapi. Otali. Magororo misatu. Baka inanganga. Tata na mama batu amema ki mwana na bango. Pamba teba mwana kete mwana na bango baloka kaye. Pamba teme isu na ima wale kaki di banda. Ebango mungu basale kumitela te. Bele mkolo yo ngangakisi akamati decision ale. Tika toka matatala tala. Bo vwana na ba wana, bo bimisa misu na binu benza. Bo fisinga yawa. Metangu na kubeta sinyal na ngayi wana, bo fungula misu na binu. Tango ba mitala ke bango misatu, tata na mama ba découvrir ke bango misatu, misu na bango izaleka kandenga moko. Ezaleka kubima di banda. Mwoto mwindo alongo wapi. Tozali kukende. Periode tozali nyango, soko yango izalite, mwayen ya kudisharne na dikamba kitoko, nari kambo mabe mwanyi zali na yote metango yo bobadi kumona batata na bamama totambala na bolingo totambala na mibeko totambala na misala na bisu kolonga na bisu ezali su batu baseki bisu batu basakana ni bisu batu balukini bisu nzila ndenge na ndenge tina mokoloma lelo. Kasi ndenge tolubi ete solo ekubongwa na kana yango lukuta te elukuta mpe ekubongwa na kasolo te nzambe akozala satana te ni satana azala nzambe nzambe akutikala nzambe satana akutikala satana esika wana kamata eloko wana eza kulukwaka nzile ete tokomble vide wana. Bolingo mibeko misala. Lelo yoto kumiba mitela gano. Mwaiza na bisu te. Mayela mazangi te. Tawzali na mayele. France tu hibi yango malamu. Ki anglais, espanyol, allemand, russe, mungongo nindi susu. Tobusani. Biloko mnene mnene wana tutundi ne yango. Kasi iloko muke. Mwenye tu dekuvrir yango ezalite. Yango anezalo kubundi sabiso. Lelo tokumiba mitela ngano. Sakwa fufu 2 milyon. Natina nini. Loso
yango zani yango te ne toka na kuluka kanzila toka na kukomani yango soko na shika nini maboko mazana bisu eto hivi kulona mankoko na bisu mango bakota kikalasi te kasi basali musala oyo bisu batobo kote kalasi tosali te tata epenge tango ete yake bisu alubaka ete nyoka aibi kutunga ndako te mimingi te ibaki yango te mingi nakati na bisu tu ibaki te ne nyoka aibi kutunga ndako te me moko te oya kulube te nyoka aibi kutunga ndako mutu aibi dikamwanenga wana yazalite pwana nini nasi natali natali na lubi ya solo ba nyoka nyoso tu okoro kukutana na ye Nanda kumuninga sali la kaye. Il vient chercher automatiquement. Pamba te ye asana makasi na ye. Meme akuta na binu kuna 10 hein. Akopanza binu pamba te binu moko muta ko kumona ye bolubi ah serpent za la kamabe. A chege nda kuna binu abimisi binu ye afwandi. Banyoko yoko tambala kadi kolo di kolo akontinue ya money nda kundeke asali ale yake kokota ngo afwandi ne wana mandeke mususu na beke na bangoba kutima na dibulu munene ya profond na kati na nzete ya mubiso akoti kuna na kati me soko nyoka ye aye kukuta na ikumi sheje na ye ndeke wana ikumi iloko na ye akulia soko ndeko wana zama ye lakimi na ye ndako wana ezali ya ye ya ndeke de susu te ndeke pe mwayo kukote yango ezali te bandeke makasi bazali owe bakubundisa kampe nyoko aye kukote na wana akati ye bandeke wana bazali kazi pa mususu bazala kafebla akote kakafuandi na ye oyo banyoka bakutambula kabene na ste teleka vipera ibi na yiko matate kasi akuti ndenge kamara na bisu tutu atunga kenda kuna ye ndako ana ndeza la kabamuta vipera mingi ndako na wango ifo mpuku atungi la ye ubini ama mususu atungi li ye ye ake kusheje kuna me babo waza li munene kasi ibi kutunga ndako te masese wana wazala ezala na binu vraiment na kati na bakaye na binu ezali necessaire tango oyo tozala komona ete haja ya afrique ekomimitelangano l'afrique etokomi na pasi mwaye ya kookana na bisu lisusu ezali te pwana nini eloko wana moka ezangi biso yo moto ozalaki yango ozalaki na yango okimise yango sikasika wa nzambe ya pesi yo nzila ale zala na bolingo zala na mibeko zala na misala na kujungisela bino eloko wana tomoni be bato wana bazali zoba bakimbangise vraiment ndenge nini wana maka solo ekomonana etikali na yo na ngai muke etikali muke okumana nde solo kubima pamba te nzambe yakosakana yete tokomi pelipeni alumi na bisu tosenga ye bulimbisi tosenga bulimbisi dikambo ango ezali biso bamosusu mwete yekomi tribunal akati na mitima na biso muninga lingula kaka kamba muke kaka isika wana bongise yango nzambe apesi yo yango yokudekouvrir realiti ya likambo kasi mwaye ezali te soko tosenge na biso bulimbisi te tokutikala kaka ndenge boye d'ailleurs la nouvelle colonisation de 300 ans alors colonisation wana ezala la plus terrible
Oyo tomona kie yango ezani yango le kamute me wana e kuyasi ma e kuzala na yo pasi pana nini kuzala na yo pasi mingi to butami sima na 60 to ibi na biso colonisation te. Alors, vous voyez, quand vous êtes à l'université, quand vous êtes à l'université, quand vous êtes à l'université, quand vous êtes en Afrique, tout le monde qui est en train de se faire, c'est que vous êtes en train de se faire. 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 Vous êtes Eh bien, tu mets ça ni au temps malandé que wana, bande tangu wana, tu commences à caper ma yéla montu wana. Soko tu joues ma yéla na yé, eh bien, tu vois ça là. Ojou ma yéla na yé, au vent du wana, au tigre kaka éternellement ici kawana. Panenini, ok, tu copies bêtement ce que les autres font. Bande tangu wana, tu commences à passer. Leloyo, kolela, banda kumususu soko tali solo mawa. Mawa kasi bazaru kufande na ndenge ni nakati na ndapo na bango bana pele kasi mbongo izalite ajo mwa kwango tuzale kusuma na talbuke mesi kasi kawa pa kwango kumitalo batu wana bazaru kulela kandenge nini kulesa bana ndenge nini batata wana baba ni kumitunaka mimpwane nini boye meto salaki boye te batata na mama tolo kanzila tobo ngisele kamuna biso tozale kukende le 8 décembre 1991 le 15 décembre 1991 le 22 décembre 1991 c'est à dire na tangi nanga 29 te pambate kule kaka kuna ndeza na biso mwa pass na tangi lelo le 8 mokolo mwa yanga le 15 mokolo mwa yanga sima le 22 mokolo mwa yanga kuna na sima le 29 décembre to tia mulende to mibongisa to prepare to senga bulimbisi soko to sengi bulimisi ya solo nzambi ya kuhoka na bisu mawa maa tukuluka katu ujwa yango yeza ulimili bisu bolu karibo sobo konjubari kolo yo luki yango baseki yo yangwana bayo kuchola kayo yangwana makamu msusu oo waza kumono saka yo tangu msusu kusali yo pas oto zala kukuhiba na bisu ntina te ninge ndenge na okela ke lelo lobi mwana mwasi boko lobi na ngaine papa vraiment tangu na zalaka ko wa nkumu na ndenge na nalinga ke soko na muni soko wo kufana yo na fingio na chole ku sekanda te porque ndele kamba kitoko zalaka wa bandana sana kamarani na ngai azar ko te ka ngai na muni te solo ezana bino kasi na zalaka kulinga kumona yote kuoka sangu na yu surtu da yeri na uka nkumu na yu ufuna finga yu kaka ena sala kabinu nini ba mama uwe tata na sala kabinu nini ufinga nangaya ufinga yi baba kasi likamute mususa lumi nangaya yene papa tango na uka kiti angenda diangenda pokoro mususa na lingaka na tale uka kusoko za laka ilungi ndenge nini tango na moni yo na buwake soi na mabele kana kari saka ndo za laka kitoko orke iloko mabe mabe boy eka sisi kasi kwa mama mpani ufuka mi ndi ya solo nzambe ya zani nzambe alibi soko za laki pwana musuni ndi zani ndenge mususu kasi pwana mulimu yangu pe zani ndenge mususu donc c'est quoi wana mama izale te pana ilungi na ngai yo kulinga ngai ilungi na ngai izale kaka papa kasi pana iloko wana nzambi ya pesi na biso yangwana ndewe ye kufuka mbele boso na ngai papa tikate nzambi ya kumisama
sokona mikufila kiboye na ibite doko ya mangai kuna te eh kasingana kuzalaka kuna nazari anga yawa ndio ya solo kuzalaka be kuna mama kiti sabotima tozale ko kenda tokolonga isale tangu na yona ngai tomi bongisa tobobwe ngusa tata tomi bongisa mama tozala na bolingo tozala na bana na mibeko tozala bana na misala fofo 2 millions de zaïr ah embon ngongo tojwa yango wapi solo to ke sango ya 2 millions toki sango ne yango ikasi pate tojwa 2 millions moye wapi yo salaka na yo te uzana yo shombe memo salaka ikona yo salaka bango pepe salaka na bango rishite ne pepe se yo 500 000 par mois yango pesa na yango te ba papa ba mama na kanisi to chia mulene to mi bongisa yo okolonga na yo kaka badinga badinga te nzabi asia pesi biswe lokona dikambo isili ba oyo nyoso bakuchola kabisa okumana bango gambo kwa mususu pamba tena kwa kwa kundi matende mtu amoye ih tangu na ukidi angenda dengena na tani inga na lubi mtu angu asara kandenge nini na luka kinzile ite mkono mususu na mwona yo na televizyo na mwona mesoko na mwona kaka na televizyo na kangi pamba tena lingi kumwona mutandenge boyete e mkono wana na lubi ifo na mwona ye kaka e tangu na mwona oleka kisoko uzara kukana na kimbanseke tangu na talio na abuwa kisoyi ha mama uzara kanapua ah tuka na pesi yolongoni upaki soyi mpana nini anapaka ka soyi mpamba tena mwana ke lungi na yo mabe ndengeni batu balanda ka yo oh. Mama kataka sindengeni nilelo ah papa ya solo limbi sangai nalubi tik na sina limbi saka yo bandakala yo katisinga na ibiyo te na ibiyo malamo oyo isika kwa na kubuma na ozu yangu wapi nzile yangu izaleka kamoko ozale mayele soko tikala kandenga wana ndeto kukuta na balabala mususu ukudekala wapi mtu mwindo alongwa wapi bobandile na yo suka na yo ezale na mtu mwindo ukukendele nzila wapi batata na mama tobanga na bisu te tokolonga toka ni eh kimbangi sesa la fier oponi nzila na yo natango oyo ozali batu bachori yo batu bapingi yo batu baza kuseka kayo kubanga na yo te eloko ezali na yo bango baleki kukima kamba kukunuka keloko mundene kuna orkeri kambu etikale oyo mwana papa simo kimbangu azali mwana papa simo kimbangu diangena kaka te madura azali mwana papa simo kimbangu Mkoko azali mwana papa simo kimbangu. Pisi yonse tozalewa. Tozalibana nani? Donc mwana papa simo kimbangu. Dikambo izali na yo. Kubanga na yote. Akamati bavyo ya ndengi na ndengi bakamati soko biloko nini. Babato ndengi na ndengi bakeyi. Kaya kulu kaka. Bakeyi ukamata biloko mnene. Kasi bakuma azali kaka di gororo. Wow, atungi ni kimeso kaka tenge wana. Yee, kasi ba miiba katende bazale kaka digorolo. Kasi biloko mzile biloko mneno mneno wote kuna na katika ndako na yo. Kasi biloko mke kuduka yangote. Kimbagi sa vwandi ni mbeza nye. A vwandi abundi kima makuluna ya zara kutela kabaza kuleka ka 4 valer oh kimbagi so ye kubanga na yote luka bele bokoje modi kolo masa makopesa mana yo yezu apesi bisudi kambwana ezali li sekite ezali ndenga wana kubanga na yote kolonga na bisu esie 10 toko sepela kaka malgré tout, tu as mis.
malgré ko finga ma mukolo na mukolo na mukolo na ibite soko mukolo ko le kaka ngai de ba finga ngai na banda ko ba tute na ibite e ko ko le kate kasina ko kana kana ndako na bangote eloko nini pamba tena vwadi de eloko mukeo huyo bango pate bakuma eloko mukeo ba akamati 80 a l'air nanjila pana nini akaneka kunuka biloko munene tango bakupanti sei talatala ivwadi kuna talakuna akutala azale kaka ndenge wana ndigorolo kaka uono mpangu otali donc mama tata kubanga na yote ezali tango na yo bakoya kunuka iloko muke wana iloko muke bumba yangu malamu tata mama mwana papa simo kimbangu to bumba yangu malamu tokolonga na bisu kaka balinga balinga te bisu tokolonga batundi na mayele français buki panzi abimi si kaka quelques mots bampanzi ya batu imbukani kasi vide et loko moko ezali kuna ezali te pamba te alege loko moke ake kuluka de boso biloko munene oh yuka si batu yosu tanga pa kukota kakalasi abutami akumi na 6 ans bake kutia ina universite kuna ya ayekoli yango te kuna na universite kusala nini kusala loko kusala loko te donc bisu to bandela kama bisu to kama te premier escalier te zako buta kama lembe malembe ta kuto kokuma kune moyete yo ninge kaka ndio kanda na bilo kumunene munene kuna moye zane na yote poko junga kaka esika loko moke koya ko bandira tata mama mwana papa simo kimbangu to banga na ndiso te to kolonga eh to si to longa ki deja kasi oyo ezale kaka etape ya kutala bandimi nani wana azala kama ndimi nani wana tozala kaba hypocrite mingi tosito jungi sima ah ndi ngumba yango mpe pasi eh ezala kabo soko ezala kabo ete batwana kubanga na yote tango bakona kukuta na kune yo sio lekie eh mutina tika kisima eh sinde bongi papa papa mama na sina solo na binu mwa mingi totia mulene tosi to longi na bisu to kujua iloko wana toja kujila kanga mane iloko muke wana kuluka na wewe kuna biloko munene munene wana te yoko kusuba biloko munene munene oyo ya muke otiki yango ba mama mkuto ba kulamba azali na ngombe kitoko wana obi azana susu obi ni ama mususu obi mbisi kasi biloko wana bongisa kitoko kasi Mungu wa izanga izale loko muke biloko wangu izala kitoko disusu oye izale na yo eleki Mungu wa eleki miakabu biloko nyoso tu kasi bangu baleke kwa kusumba soko elefant achia na nzungu yo moko alia oh. Toro kabo di boso bo kongena di kolo na silisi wana na komu na tata mwana pe elimu santo amen mama lili boke sika wa biso ban soto sepili kimagi so ye tika toto na na bosepeli na mutima moko ya esengo mateyo tozwi na makasi tozwi na puko yo na komi satu ya bule on kumi ya tata ya mwana tobonde on kumie tata mwana pele musantu le 8 décembre 1991 to kumi yango na matata pamba te na makanisa na moyini alingaki kakande ya panza mbuka mpate to sala de mariage pour toute l'Afrique kasi yonzambe olingaki te obongisi ndenge na yo tozaya kolanda banda lobi Mokolo mwale 15 décembre.
yonde zala liboso yonde ozala sima kuteka moyinite nde abeta tulu na panzi afrique na jongisi muntu mwindo sima pamba te demarage yango ifo ezala na kati na Zaire pate paza na kati na mukiri mubimba oyo likambo kitoko toboi yango oya mabende toke ko joie baisika ndenge na ndenge tokoti di solo bakalasi ya ndenge na ndenge toke kujwa oyo kukaki kujwa ma tokabati ba diplome oyo ya ndenge mususu eyeli biso awa kasi yango elali mpongi tokamati mayele to enterre ba diplome elali mpongi me mayele to enterre yango nzambe tata nkole yezeli mosantu lakisa biso eloko moke wana nde tokwa kosalela yango po ate toya kokutana nayo nzambe na biso tobongisa mokili mwa biso na kimia pamba te ezali privilege opesi nde biso tobutama na kati na mokili moye ekasi biso bato na mokili tozala koyiba yango te toloki bele biloko monene monene oya moke totiki yango mosika oroke tobusani nde eloko moke wana tociaka eloko moke yango wana nde eleki monene yezu apesi biso ndakisa boluka liboso bokonzi na likolo toza kolukaka bokonzi na likolo kasi bele na monoko na bijali na biso ezali vraiment le contraire nzambe tata nkole yezu mosantu okela biso mawa bana na yo tolobaki banda tongo toyaki tolobaki ete papa jela biso kotika biso te yo nzambe na biso ojili na yo sikasika tobandi kokabwana bele biso na biso nde tokabwani yo kokabwana na mutu te jongisa mokomoko na ndako na ye ndenge ayelaki na kimia elongo na yo nzambe na biso tosengi kimia na kati na njutu mpe na milimu na biso tosengi kimia na kati na mokili mwa biso banda le bazaïre la ville de kinshasa le bandundu l'équateur le ozaïre le kivu le shaba le deux kasai oriental na occidental ezali mokili moko kotala te nde mongunia apanza yango kimia tosengi na kati na afrique mobimba tosengi kimia na kati na europe amérique asie na océanie bino nde lomibongisi mpate opesa biso esengo tozali kojelaka yango
solo na toni nzambe na ndenge makamoto kina mama mama uyo azana chance moko ya ndenge mususu pamba te na ndenge wana ya moneni de ezalakata ye di susu ntina na wana katana mukilite de tosito kondi ye kasi nde na ye ekukuzana le pasi kasi nzambe alingi ye bolingwa tata nzambe ezali ya ndenge na ndenge biso yonso tozalewa tobibengi bana papa simoki mbangu mokolo na mokolo bible etangami na bolingo na ye moko akanisi biso tozalaka na biso bato te e tozalaki mpe banyama te tozalaki mpe bandeke te tozalaki mpe bambizi te kasi ntango oyo tobengami tokumi bato mama andimaki ala na tata simoki mbangu ekukaki mundimi nyonso tu tokanisa mokolo mwango mokolo mayenga epesamani biso nde topesa ye yango mubimba pamba te tolobi ete tozali bandimi yango wana alobi ete tolanda ye mubimba tosala mosala te tosomba te toteka te kasi mama oke ndenge ya bandelaki mobali na ye atuni ye me biloko ya kulambaka na mokolo maposo lobi yenga biso tokotekaka te ndenge nini yo kosala mama akanisi nasalaki perte c'est-à-dire nakendaki kosumba donc soko nateki te ekomi nanga perte donc malamu natika nano okanda ndako a nzambe nakenda koteka biloko oyo po ate nasala perte te sari ndenge tolobaka na kikongo nzambe akambati mbongo anietekeni ye zwa na yo pamba te yo olingi nde koteka na yo kambata yo nyonso tu lokola moto ake kosenga biloko na mama balobi biloko bizali te obie jila kasi insistance eleki ale mama akambati nzungu ali zwa yango ndenge wana bapesaki na mama ya solo akokaka kowumila quelques minutes de ne akofi pamba te ndenge bapesalaka ye mbongo 9000 wana ndenge elobi tata representant de la ville de Kinshasa bakoka kopesa ye nzila ali yango te mbongo wana ekokaki aya kolakisa biso yango po ate tobongisela ye kasi lokola ezali fote na ye te ezali fote ya tata paser tata paser wana ye yaka nabongisela yo lisusu pamba te mama asengi bolimbisi yo nakolimbisa yo pamba te osalengo mpe par ignorance pamba te soko ozalaki esalaki yango nko alia na ye nde na yo na ye nde bokei kasi vraiment na pesi merci alobaki na ye nde ali yango kasi alobaki bwaka yango ye alingaki kobwaka yango anaki kobwaka te simba yango ye donc alingaki kobwaka yango kasi ye olobi asimba yango
mena kanisi wana yitikaka yukula isi eleki ya eleki soko di kamandenga wana umoni yango ki mali wa pamba teso li zali pasi tango itojui avertissement mingi ndenge to funguli baswari ntina mususu te nzame na bisu akosa kana yete nzame na bisu akuluba kabele ya solo akulinga kana yili kutate donc maman na tata passer bozadi susu incriminate de kambwana si eleki zala na bosepeli yo maman omoni ba jeno mango ezala kana ngai ngai te ngana vanda kana na sante d'accueil na mokolo wana tizalake na bina nda kwanza be ngana zalake na ngai kuna nte e bo ngana kumi mpaka abenga ngati susu jenamu solo ba mama ba tata to sepela na makambo ndenge wana e zali avertissement moko munene nzambe alingi biso mingi tango yo ezali tango na yo okata kosumba tena mokolo mwayenga sof soko dikambo ya munene kweibini ndeko tata be mama akufi azali na elamba te na mokolo wana nzambe akukupesa oyo permission okena kosumba dra po ate akouvrir njuta tata obe mama obe camarade na yo wana autorisation ezali exceptionnel kasi koza na pretexte te a mpamba te ntango akufaki boye na boye ntango wana nde olekisi ntango ezali mabe kosumba te kuteka te na mokolo mwayenga na kandisi bozali bana bapasi moki mbangu epesamani biso mobeko toteka te e tokosumba pe ate makambo azali koleka na kati na mokili na kokambata liboso makambo oyo etali mokolo makambo na biso ya mokili mokolo mamine tobengamaka na president ezali kaka biso bato tobengami te ba mouvement yonso tu ou bien ba groupe politique groupe religieux na ba homme d'affaires na batu ndenge na ndenge tobengamaka batu na tour na bango batu na tour na bango mokolo mamine ezalaki tour na biso tokendaki na ba collaborateur ya ngai bato nyonso baza kofilme bango bato na televizio bazali bajournaliste bazali bazali koyamba nsima kosolola avant de tosolola abe bajwi biso na televizio soko tosilisi abe bapesa interview ngai nalobaki te napesaki maloba na papa notadina kasi ntango balakisi baelongi na biso na televizio kinshasa ebouge nayibi te soko bato mosusu oyo bazalaka na bino penipeni basepelaki soko basepelaki te ntango batali elongi na ngai na televizio bato basepelaki obie basepelaki te me mpo na nini bamope bakendaki bamisioni bakendaki baorthodoxe bakendaki bamusulman bakendaki bahomme d'affaire baavoka bato nyonso bakendaki bango ntango bamoni bililingi na bango boni basepelaki te obie basepelaki me mpo na nini bango basepela bango na ngai nde nakokutioloma ezola kwa nzambi kitantu yenza vakondi
ba mama batata makam mazadi oh batyonso bakendaki batcholite tanga monika kelungela ngai mukili mu bebe ba mususu o kanti biso to yibi tata simoki mbangu biso wana ato dutite ya zali vraiment moto atine mina nzambe kasi bango bana bango bana ai ai ba mwananga na television na zali pendipenda president boni basepeli eh ba papa na ba mama mukolo mususi na kulimu labini likambwana pamba tedi kamana de kambu kusala na tangu yango me na zali mtu moko eske ngai kaka mtu nafota ki mubuto eh banale ba vota kaye e kuna na siti ba vota kaye sika ba vota kaye te batata na ba mama di kambu ezali sika wana balubi azala kana pouvoir te lelo yo ah akeku oh papa oh la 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 ba mama na batata to banga na bisute solo ekubungwa na lukuta te elukuta be kubungwa la solo te nzambe akuzala satana te e satana pia akuzala nzambe te pamba te basi balona ki deja makambo na bango ya mabe bazali kumona ete makambo mazali kuya antuka sikasika wana moni mwana moko alungu na simitiere ya mwasi ya mobali pardon tango aleki awa esali ngai pasi ntango na moni voiture ye na tali mwana na ngai azana kati na voiture ndenge na mwana ki mwana wana bimaki na kati na simitiere ntina izali mwana ngai wana mwana mwana akai wapi akufi akai nanda ah akai kula nanda kuna ngai bon sommeil c'est à dire ntina isalaki ndango na monika ko mwana wana lege na lubi mwana ngai akai eh soko mutu wana lege kusala boyo bon ya sepela soko amoni boyo ngana lege kutia mutu na ngai kasibisi katika wo mwana izalite ba papa ba mama nzambe na ngai naibite batu nyonso tu balingi ngai te ezali kampa na makambo ya presidente ngai nazali awa ezali bakulu ba ame mutu angu akomi orgueye nazali na lorgueyi te kasi ngai nazali awa mpwa na kimia na mukili mwa biso na kosenga ka kimia na kati na mukili mubimba lelo tozali kubundaka mpwa na makambo maza kuleka kona na Iraq na kuko ndima te batu bakufa ntango tokendaki na Angola tokumaka na wizi tango tokumi na wizi ebie na butu naibaki na ngai tende zandu na bango ezalaka kuna na esika moko ezali kuna me papa alubi na ngai tala nanu baresora munene bafungule kuna pamba te mwaye kozala awa na yo ozali mwaye te bake kubumba resora na bango kuna bolimbisa ngai ezali makambo na kukuloba na bino yango te pamba te ezali seri ezali secret kasi eza na ntina eh bien totiki ntango wana bakuzala kana zandu na bango tata paser na biso moko ye pe azalaka na zandu wango na alingaka kulakisa ye te kasi esalaka ngai soni pamba te bato wana balubi kasi oyo azalaka na yo te eh bien nakai kokuta na batu babongoni balion batigre bapantere baleopard banyama oyo ya mabe mabe
Eh bien, papa soupili bango essence. A tout mi bango ma wa isa ringa di susu. Na ke ko luba na tata pasari yaka. Yo yok sala nini awa. Oh, pamba te nazali na nyongo yangwana na okutinga yawa. Tata pase. Kasinana ko luba. Oh, yo zal ko boyaka. Ne to sala makamwa ndenge. Eh bo sikasika wa. Oto soko to site. Oh, solo papa limbi sangai talanan. Naibite si manangai makamaku maleka kekura. Pambate babi bwele nyonso tuwana papa ya subili bangwa sanse ale abwa kiba ale isika wana pe kumi etan. Natongo natali tata wana zara kubela na bengiye. Tangu waboka bengi enza ambie. Papa mwanangai makamanangai papa kubimisangai. Ya kanisaka na kubimisango isika na batundo muntu na kutaka ni zandu na butu soko na laki saka ndo baboma ka isule champ kase nzambe azali nzambe ya mawa donc batu wana soko bazali kunyina kangaye mwayete ngai na kusala ka mtu mapete kase leloyo na kufa lelo lobyo musika batata ba mama. Bamani baba tu musu sur la télévision très bien applaudissement kasiyenge na mona na télévision na salibi nuninye mama nzama kwa kulubaka ekesekolo ba mama mingi na siloka wana basi bakamati yango soko bakulubila kanini mupe aluba na yedi kambote mami sene baluba na yedi kambote batu. Ezali ndenga wa rubia ya lukuta. Nga ina lubaka nabino kuhoki sabini sonite. Ilifona kumi sabini isika wana. Ilifoto kumi na isika ilaka. Bana nabisuma muni pasi. Ba mama ba muni pasi, ba tatawa za kumona pasi. Esika sika totika la bena boloko ndenga wana. Pamba te basiba oki ete bango wana balingi kusala boye ayayayaya bisu mwanye disusu izalite. Eske binu mundi mopo tika lakabe tuju na pasi? Yangwana nde mpasi izalina ngayi. Bana mkeba kufinga ngayi. Bakolo. Batuo ba yekola basala ba universite bele. Kufinga liyangene. Vrema. Mawa. Yo mtu na mayele. Kasi mayele liyo andenge nini. Yo mtu keku yekola. Kasi uzala kufinga liyangene. Asali yo nini. Itikali mokito kukutana. Kimbangi soye kute kasi ndenge wana balinga lilanga mwana nangai na pekisa te alors lubete nazali zoba bazali kuboma mwana nangai natala yangwana balingi ngai te soko oika kaka muntu ndenge wana luma na ikaka ndeyi okena kana garage bankuya c'est tout papa te zani na yinti na musuzu te. Bamama bana batata totia mulende tozali kokende tosengete ale tokenanga na sware batu bamoni yango ame sware yango si umiri malamu ndeto mepeto nate tana na biblia ne papa
saya. Moka paya liboso. Tojwa nzila ya sambo. Esaïe chapitre 1, verset 7, allez jusqu'à 9. Longwa kuna okumena verset 12. Otanga jusqu'à 18. Tanga de vos ponen bon au pèse au chapitre moussou.1 Jean, chapitre 3, total, premier verset. Deuxième, ça, on a 2. Et tout le qui, na verset 9, jusqu'à 12. Kadi wan insan.